makambo ya danger liso ebotami BTV 3. Émission spéciale vendredi. J'annonce au monde entier baétranger oyo badirigeaka biso oyo todécouvrir notamment ete bazakari bababaswe bana ebele belge ozwa 13 000 na yo na suka sanza bainvalide bino fo oyebisa mokili ke bainvalide mpo oza belge. Donc bino nyonso torepere bino, tozosenga na procureur ofongola nanu enquête judiciaire sur bato wana baescroke mboka. En attendant enquête judiciaire ezala, okoki koengage mboka te. Oyo baujana oyo bandi, non, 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 tika kokosa bato kozala candidat gouverneur mpo oza belge. Ozolanda ngai? Tala na biloko mosusu, badepute boye, tokovote lisusu, tokovote lisusu. Mboka boye ekomi solo, tokovote lisusu. Mboka bazoyiba, tokovote lisusu, tokovote lisusu. Donc les étrangers, prochaine émission tokosala liste mobimba. Liste ebandi mpena, eyebana mpena na Zakari Bababaswe, ezokita ti omona Zakari Bababaswe, ozwi Bariete Wabu, bango nyonso tokokangisa liste, tokosala marche ya monene, tokotika yango pa procureur. Totala vraiment kutu ntina otika pa procureur te, pa cour constitutionnel yango na batexte yango existaka nango te. Biso mo peuple toraisonni, tokosala bino. So toyoki oka likambo ya baojana, yo yo oza belge, yo kinzamvu ete ya sika lisusu makambo ya danger liso ebotami BTV 3. Ya sika lisusu makambo ya danger liso ebotami BTV 3.